Beto bandombe Mumisiku tujatilanga Wange yekanda ndombe Mumisiku tujatilanga Beto bandombe Mumisiku tujatilanga Wange yekanda ndombe Mumisiku tujatilanga Matondo mingi na Tata Mokeli ya bikelamu binso, apesi biso lisusu ntango mpe pema, mpe bongo bakobatelaka biso wuta toya na mokili, mpe bakokoba kobatela biso te kino mokolo oyo tokozonga epai na bango. Malongo na biso banso baye makila ma bango masopamaka mpo ete biso tokoka koyeba ete eza na bamoko babundelaki bomoi ya bayindo, babundelaki bosomi ya bayindo mpe babundelaki bongo mabele ya bayindo, mpo ete biso na ntango na biso soki tokomona bosomi te, tokomona mpe bokonzi ya mabele te, tokomona mpe ntina ya biso to botata mokeli na kati na biso te, elingisa biso kokoba etumba mpe bongo kozwa bango ndakisa ya bolandi. Matondo mingi na bakoko na biso banso mpe baye balekelaki biso liboso, pamba te kozala na biso lelo emonisi kozala oyo bango bazalaki lobi. Babatelaki baboti na biso mpo ete baboti na biso na ntango na bango babota mpe babatela biso mpo ete biso tozala. Matondo mingi na Mfumu Kimbangu oyo bandimaki koya kolata lisusu nzoto ya mosuni, konyokwama mibu 30 kozanga komona banengwa bapasi bazalani baninga bandeko butu moi fimbo ntongo midi pokwa minyoko ya motindo na motindo, kasi bango bayikaki mpiko, bakangaki motema mpo ete biso bayindo lisusu tokoka kozala na mobikisi, tokoka kozala na molobeli liboso ya Tata Mokeli, mpo ete biso bayindo tokoka lisusu komona nzela ya lobiko, nzela iye kozongisa biso na mokili na biso, mokili mwa Tata Mokeli, mokili mwa bonsomi, mokili mwa mapamboli, mokili mwa kimia, mokili mwa lokumu, mokili mwa bomoto, mokili mwa bozwi, mokili oyo elongobani mpo na biso solo na bomoi na biso. Na bongo Kimbangu bokoki na lokumu. Lokumu na Mfumu Kimbangu elingisa biso na bozongisi matondo na bangunza ya Mfumu Kimbangu baye butu moi tozali bongo kokunda na bango etumba elongo mpo ete bayindo bakoka lisusu kobika tokumba mosala mwango kino ngomba ya bilaka. Matondo mingi na banengwa ya bangunza oyo kobanda na bandako baza kosala makasi mpona bopesi bangunza kimia, kosunga bangunza na mosala monene oyo bazali na yango elongo mpe na bimbuka mpo ete mosala mokenda liboso mpe tolonga sikisiki etumba yango. Matondo mingi lisusu na bangungi mafeki ya bimbuka elongo na bakambi banso bakumabula babongi misolo batali mabongisi butu moi baza kosala manso mpo ete bimbuka bambula. etambola bo elongobani mpe bongo bakambi ya bakabu banso mpo na komonisa mosala moye liboso ya mabota ya bana na bato. Matondo mingi na bankumu na biso baye na bonkumu na bango bandimi kozala na biso elongo ntango inso mpo na kobunda elongo mpo na kososolisa ete babotolaka biso bonkumu mpe mabele. Sika ntango ekoki mpo ete tozongela mabele na biso mpe bonkumu na biso. Matondo mingi na bambuta ya Mfumu Kimbangu. Mboka ezanga mokolo te, ezanga mpe leki te. Oyo na eleko oyo batelemi mpo na kopesa bonzeneneke na koloba ete solo mpenza bilenge kolandela ndaka iye tozwa, tika topesa bino maboko, kopamba te maye botelemi na yango na eleko oyo ezali oyo biso toyokaka te. Bongo endimamela bino ete maye bozali koloba ezali solo, po ete biso tonyokwamaki makasi, toza mpe na mposa minyoko yango ekoka kosila. Matondo mingi na bapondo ya kala, pondo ya sika, biselele bikula efuta mobange ya mboka lokuta baye banso bakola na ye basi asila. Matondo mingi na banongi na biso banso baye butu moi na kati ya bimbuka te na bavula bazali kosala manso mpo na bolandeli etamboleli ya misala na biteni wana nyonso, mpo ete bangunza bakoka koyebaka na ekalikali eza koleka malamu to mpe elongobani te na kati ya bimbuka, mpo ete esunga bangunza makasi, mpo bangunza bakoka kosunga na yango mpe bongo eteni ya butu. Matondo mingi na babiangami na biso ya mokolo mwa lelo, babotami lelo, bakobotama lelo, kobakema biso molongo esika wapi tokobundela etumba ya lobiko ya bayindo kolandela eteni etokoti mopepe ya sika. Tokomisa mpe eteni wana na elonga likokisi ntina makasi. Matondo mingi na batata, banengwa, bilenge, bana banso baye bayanoli mpe bakoyanola na mbela na biso ya mokolo mwa lelo, ntango ya minei bosukisi bopemi bwa yambo sanza ya sambo mibu 130, wapi wana esangani biso na Mongo Kongo mpo ya bosololi masolo maye matali bomoi na biso mpe bongo bosali kotika ya batata na banengwa oyo ebalani na mokolo mwa 17 sanza ya misato mibu 2019 na manaka bapaya, wapi mpe ebalani na mokolo ya mbotama ya tata Lusu Mayunga Ngeleka NK. Nde bongo yambo ya masolo manso totombeli banso boyei malamu. Yenge tieno, yenge tieno lisusu, yenge tieno. Matondo, bopesana bayenge. Alongo mpe matondo. Matondo mingi batata banengwa, bilenge mpe bana. Solo mpenza evutukaka biso, evutukaka biso tosala makasi ya bososoli bovutuka eza nini. Kovutuka eza nini? Kopamba te okoloba nazali kutuka, kasi na ye mingi ya kovutuka lokola tozosalela yango te nde eza konyokola makanisi na biso mpe eza konyokola bomoi na biso na mokolo na mokolo. Mpo moto oyo avutuki aza mopaya. Moto oyo avutuki aza mopaya. Mopaya nano azala mayele te. Mopaya nyonso azalaka zoba. Mpo na nini mopaya azalaka zoba? Mpo ayebi te. Yango wana aza zoba. Eske mopaya abotamaka zoba? Te, mopaya abotamaka na mayele. Akoki kotanga nde mpe bakelasi, kasi bakobengo kaka mopaya na eloko, na likambo to mpe na bato to na eteni moko songolo oyo yo nanu oyebi te to nanu okoti te to nanu okomi te. Nde ozali bongo mopaya. E soki ozali mopaya, okokoka te kokokisa to kosala maye baye bamesana na yango basalaka. Bongo lelo okoki kozala mwana Kisasa, oyebi Kisasa, kasi mbala mosusu Kibanseke oyebi yango te, mais eza na kati ya Kisasa. Alors mokolo yo okokende na commune ya Kimbanseke mokolo ya liboso, Hein? Si okozala zoba parce que okoluka nini? Ose renseigner mpo bayebisa yo balabala oyo yo ozoluka ezalaka ngambo nini. Alors ezala mwana moke, ezala moto ya salite, ezala moto aza peto, ezala nani na nani, oyo kaka yo okotuna olobi bolimbisi balabala Kingani to balabala Afrika ndakisa ezalaka kote nini, wenze ya Ngani ezalaka kote nini. Nabanzi litoi na yo elingi eyokamela motu wana. Embala mosusu lokola soki osalelaki makanisi na yo, osalelaki makanisi na yo okomi kaka na ebandeli ya kimbanse kokiti ntango bayebisi yo te aveni afrika kopusana kuna liboso mosu ata mopaya zoba soki oyebaki mbele okendaki kokita pembe me bafingi yo zoba te me balobi zoba mpo oyebi te yango nde oza zoba mpo oyebi te balongo te matondo mingi nde na bongo bakobenga ye mopaya zoba Kasi bafingi ye zoba te, na ye moko mpe andimi ke aza zoba parce que ayebi te. Akoloba te kokola nga te ke naza mopaya zoba te. Balobi te, balobi te oza zoba, kasi lokola oza mopaya bakole yo nanu titre nanu ya kimopaya, nde balobi ke mopaya nyonso azalaka zoba. Biso nyonso majorite, biso banso ntango toyaka na mokili tolelaka. Ntango toyaka na mokili, nani akotombola mosapi? Ye asekaka te. Baboti bayebisaki ye, yo ntango obotamaki osekaka te. Mwana nyonso alelaka nyonso. Ntango toyaki na mokili tolelaka, elingi koloba ke tobandaka mpasi mbala moko. Bongo, mpo soki tokutaka bisengo na mbala moko mpe tosalaka nini? Me ntango tobimaka toleli. Donc mopepe tokutaka libanda esalaka biso ete tolela. Ah, mokili yango toyebi. Et puis soki oleli te bakobeta yo kolela kaka. Eza obligatoire kolela. Hein? Esi bomona mwana oyo aleli te bazobondela ye lela. Obie bakopangole bambata. Na mabe nini asali? To soki oza kutu mayele milelela mpo ozwa mbata te. Po soki omileleli te okokamwa. Hein? Ata mama yango oyo anyokwami mpo na yo Soki oleli te eke munganga azozwa retard, ye moko mama akotinda alobi kasi namonaka babetaka beta ye me soki basilisi babeti yo kaka oleli ndenge asepeli alobi na solo mwana nga lokola aleli malamu pasi mwana na babeti ye mbata ndenge wana ye asali nini Toye na mokili kovutuka, esengeli toyeba yango malamu ete ntango tozovutuka, tozozonga na mokili na biso, toza bazoba. Yango wana omoni batielaki biso kotanga, batielaki biso kotanga mpo toza bazoba. Mpo na nini toza bazoba? Mpo mokili na biso ya moyindo toyebi yango te. Bongo sikoyo tolingi toyeba mokili na biso ya moyindo na ndenge bakela yango, pamba te soki toyebi mokili ndenge bakela yango, ndenge etambolelaka, tokotambola mpo elongobani. Soki owuti na ndako, osanganaka na baninga, kasi soki okomi na eteyelo, okovanda mpo na olanda maye molakisi aza bongo kopesa. Kovutuka yambo nanu makanisi na yo, mpo pamba te kovutuka ezali te na malamu te, ezali etat ya molimo, etat d'esprit kovutuka. Nga nazongi na boyindo na biso, naza na eloko na kolula na kimundele te, mpo nazozonga na mokili na biso. Soki owuti logique, soki owuti lelo neti na Kinshasa, parce que na kala bazali kobenga ba ville mboka mundele. Soki owuti na mboka mundele, oke na mboka esika baboti babotami, okokumba makanisi ya jambon, okokumba makanisi ya mapa, okokumba makanisi ya saucisson te. Mbala mosusu okoki komema biloko okoliaka na ville, omemi oke nango na mboka. Me soki okomi na mboka, nandimi te ke okolia yango mbula mobimba. Eza kaka mbala mosusu mpo na olakisa bango biloko bino kolia na ville, me na mboka mpo na edetermine ke oyo eza mboka. Okoki kokuta jambon na mboka te. Soki okuti jambon na mboka, saucisson, puis ba mayonnaise, ba frites, bango kuna na mboka mpe bazolia biloko oyo ozolia na ville, okokalifie mboka na mboka te. Soki okuti bana basi na mboka bazolata ba mini jupe lokola na Kinshasa, basalisi ba frites, soki nini, ba defrise basuki lokola bana Kisasa, olobi ah, makambo mpe ya Kisasa ekomi ti awa na mboka, si ezalaka bongo. Donc ezokamwisa parce que na mboka yo okokuta bato lolenge mosusu bakoki kozala lokola Kinshasa te. Bilei okokuta na mboka oyo ezalaka na mboka. Soki okuti bangolo na bambanzi baza kolamba elambeli ya mboka, nde wana ezopesa esengo, pamba te okuti elambeli ya mboka. Bobutu mpenza etat d'esprit. Na mboka baliaka mapa te, elingi koloba te ke eza ekila, me bakolia mapa te, pamba te bakoko bakolaka na mapa te. Bongo Donc, mpo biso tozala lelo, baboti na biso moto bazalaki. Mpo baboti na biso bazala, baboti na bango moto bazalaki. Mpo baboti oyo bazala, baboti oyo kuna bazalaki. Ntango mapa ekotaki nano te, ntango mondele ayaki nano na frite na ba mayonnaise te, ntango mondele ayaki nano na bamiliki te, ntango mondele ayaki nano na basuki ne wana bakalinga te, ntango mondele ayaki nano na baproduit wana ya kotelisa bato te, ntango mondele ayaki nano na mafuta ya oki te, eske bakoko na biso bazalaki te? Bazalaki. Ata soki balobi te bakoko bazalaki bolumbu, ingeta bazalaki bolumbu, me bareproduisaka bato. oyo biso tozali lelo. Soki bakoko na biso, supposons ke bazalaka bolumbu, ota batika biso na bolumbu ke tolata bilamba, parce que makaku lelo, makaku azalaka bolumbu to azalaka na bilamba? Aza bolumbu mpenza. Lisano bake makaku aza bolumbu, aza te. Yani si amona mbwa, ah, mbwa oyo aza bolumbu ndenge na ye. Seke soki biso bakela biso bolumbu, fana batika biso bolumbu. Me tata mokeli apesaka biso deja notion ya kozipa nzoto. Yango wana vocabulaire elamba eza na lokota ya bapaya te, to mopaya te moto ayekolakisa biso kozipa nzoto. Na bongo toluka toyekola, toyeba bokoko na biso. E bokoko, kokanisela yango te, kokanisa te ndenge oyo okaniselaka, mpo pamba te bokoko batangisi biso na eteyelo yango wana te. Bokoko na biso oyo batangisi biso na eteyelo ezali kofinga boyindo. Nde wana okokende kotanga, okokanisaka. Soki okende na mboka, okuti bato balati bampeko, okobengi rafia oyo bato balati ndenge ya bokoko te. Yango wana ntina ya kotanga mokili, état d'esprit kovutuka. Okoki kokóma na mbongo ebele soki ovutuki, obandi kolongola kimundele na kati ya bomoi na yo. Banda komesenisa bana na yo kolia ntuka, kolia bikeki, kolia manioko na ntongo, soit kolia fufu na ntongo. Bongo pesa bana na yo goût ya boyindo, na yo moko lata goût ya boyindo. Biso epai na biso toliaka boye. Nsiku aye asosolisa biso ete toye kokela mokili ya sika, mokili yango tobungisaki. Siko soki totangi, bayebisi biso ete tokoya na bombasi. Ntango tokoya na bombasi, tokokende na mokili ya mibale te, kasi tokoya na mokili oyo. Mpasi oyo biso bayindo tozonyokwama na yango eza mpasi ya mosala, mpo tozokela te. Biloko nyonso oyo toza nango mposa, bapaya nde bazokumbela biso yango. Siko tolingi biso moko tobanda kosala biloko ya biso. Soki molimo esi ekomi na lolenge oyo wana, soki molimo esi ekomi na lolenge oyo wana, alors okosepela eloko oyo ndeko no asali. Alobi nasali, naza na bitumba ya kosala bakiti mpo tobengana bakiti ya mindele, tolata bakiti, tobandela na bakiti oyo ya biso. Toza na bitumba na mai mpo mindele babebiseli biso mai, mpo mindele babebiseli biso bilei, mpo mindele babebiseli biso boye. Ntango esprit eza bongo, okoti na goût ya kolinga eloko ndeko no azosala, mpo eza na kati ya bitumba. Quel que soit inconvénient, yo okolingo ya kobakisa. Soki alobi awa ndenge esalemi boye, eza malamu, mais soki o te, bongo bato nyonso bamelamela bamai bakufa, bakufa te. Bongo bakufaka, boyebi batina bakufelaka mpona minganga bazodetermine yango te. E balongoli biso notion ya malamu ya koyeba mokili. Lelo tofandi na mokili nyonso oyebi te, pamba te mokili oyo ya mondele toluli eza mokili na biso te. Yango ezonyokola biso, tonyokoli parce que eza mokili na biso te. Ye atie biso na eteni, toliaka na oyo ya ye, tokipaka na oyo ya ye. Soki tozongi na ntango na biso, ndeko, bazopesa biso bososoli makasi na kososola ete nayaki na mokili ngai, naye mokili ya bitumba, naye mokili ya mosala. Yango wana nalelaka, babetaki nga mbata, nangulumaka. Tata na lengwa bazwaka loboko na ngai te mpo balakisaka konguluma, kasi ngai moko. Yani balakisa ye ndenge banguluma? Moko te. Loba basungaki yo kosunga. Batielaka yo eloko opusani, batie lisusu bapusi mosika, olandaka. Mais mpo na nguluma eza yo moko. Elingi koloba te oza na bisalelo na kati ya nzoto na yo mpo na osala mosala. Balongo te. Mpo mingi ezotungisa biso eza mingi goyigoyi. Fainéantise oyo mondele atieli biso Ezotungisa mingi makanisi na biso, ezotindika biso na guerre facile, nde ezosala ke makanisi na biso ezomonisama mabe, mpo ozoyeba te nanu yo moko oza nani, oye kosala nini. Nzoka soki otangisi bososoli yango malamu, balobi oza base. Tata mokeli akelaki à travers ba basi mokili ya molimo, après ba basi balati nzoto ya ya mosuni. Na mokili ya molimo bakambemi na basi kapita. Na mokili ya mosuni bakokambema na nani? Na basi mpe kapita. Tata mokeli aza lokola ingénieur. Hein? Plan esalemi après ba ouvrier bakoti mpo basala misala wana. Donc biso toza ba ouvrier na kati. Mpo tokokisa makanisi oyo tata mokeli akitisi lelo na ntango ya baye. Ote mindele si basali avion eske biso tokosala avion? Eske mindele basi basali eh, babato biso tokosala babato te? Biso tokokoka kosala te te. Soki otangaki si bososolaki malamu mbele litoi no eza na bokebi mbele okoyeba balongo te. Bamoi eza mibale te, moi ezalaka kaka moko mpo na mokili mobimba. Kasi na ngonga oyo biso tozobenda nzanga te, moi ezongala ezoswa, kasi eza na bamosusu balingi nde balamuka sikoyo. Donc moi alingi alamusa bango kaka moi moko wana oyo akomi nzanga epai na biso, epai ya bato mosusu alingi alamusa bango. Ozososola bongo? Lokola sikoyo tokomi 12 heures, na Etats-Unis baza na 6 heures ya ntongo. Bozomona mpo toza na bango etat ya 6 heures du temps. Biso bamoi ezoswa bozokende kobombama na baparasol, bango balamuki sikoyo, balingi bakende mosala kaka moi moko wana te. Sikoyo tokokompare état d'esprit ya biso na bango te, parce que biso si tolamukaki, si tosali deja 6 heures du temps, si tosali misala biso na biso, toke pause, toke kopema. Bango sikoyo balamuki mpo babanda kosokola, mpo babanda mosala. Bongo tokomi kompare na bango lokola boye ndenge wana. Lelo mokili ndenge ezotambola, Europe Europe asi akomi mobange, to mindele nde bakomi mibange, me biso bayindo na état d'esprit na biso tozolamuka siko. Ntango balobi la renaissance africaine, réveil, kolamuka epai ya bayindo, tozolamuka sikoyo. Donc basava oyo bakosala mpo na biso na génération oyo, mokili oyo biso tokendi ya kopete. Lelo Europe ezokende na bozinda, Asie ye wana azobanda, Chine na ndenge oyo bango bayeli na bango basi asali nzela ezoya ekoti deja na Egypte mpo eya kobima na Kenya. Donc nzela motuka, alors nzela wana bango baza na bitumba parce que bazobundisa na makambo ya baavion na makambo ya ba mituka. Na mindele sikoyo baza na problème sérieux. Donc Asie aza kokole Afrique na ngambo na ye. Donc ti azosala banzela eza baprojet ya kofacilite biloko. Baeuropéen bamona ete biloko ekendela na baavion na bamasuwa, bango bamoni ete non, po tosala banzela, parce que ata omemi quantité ya ndenge nini, motuka ekodinda na mabele te. Omoni, parce que ndenge baeuropéen basalaka réserve epai na bango, po ata soki tokoki bango te, me biloko bamizweli bango batekela baasiatique. Erreur. Siko biso soki tokoti na état d'esprit ya kivutuka, mpo tososolaka ete wi toza bato toye, Asie mpe azoyela biloko, kasi mokili nde ezovutuka, mokili nde ezovutuka. Donc biso bayindo, teknologie na biso nde ekozongisa. Donc mokili bozoyoka Vutuka bana mpango kuvidila ezali kaka te biso baye tozotanga nsiku lelo biso baye biso tozali ebandeli ya kozongisa mokili mobimba parce que mokili mobimba ekomaki artificiel na malili nyonso na moto elongwe naturel parce que moto ya koni na moto ya rechaud boyebaka te bakokani te bakokani te kasi nyonso eza kaka nini moto bino bamama bolambaka bino bamama bolambaka olambi na rechaud ya courant na koni biloko wana ezalaka ku ndenge moko te seke moto mpe apesaka gu na ye na biloko me nzoka biloko bolambi na, na réseau ya courant baélectron électron ekɔtaka ntina biloko oyo boke kolia ake kodétruire baconstituant oyo ekoki kotonga nzoto esengo na bato bamonaka biloko ebeli me bayebi te ke biloko oyo oyo bolambi na reseau ya courant eza biloko lokola makafi boyebi makafi ole koko misuni ya koko lokola masula boyebi masula ah wana bagangi ta olongoli mafuta Batondo bango bakumu balobaka na bango te. Batondo mingi bakumu bayaka na ngonga oyo ya bango. Batondo mingi nkumu balongo te balongoli mafuta mbila etikali siko masula wana badeshe salite wana Nde biloko bozolia oyo bolabi na, na rechaud ya courant. Yo omoni yango vitesse moke po ya moto te moto moto na moto tabak hein? Obengaka yango nini? Tumbaku eza na kombo mosusu. Po tumbaku eza kaka tabaki. Fumu mungulu. Siko ndenge eza boye, baye bamelaka yango, oyo bayitaka na moi na oyo bayitaka na moto ekokana te. Oyo bayitaka na moto epesaka kosu kosu moko ya kosakana te par rapport ya oyo moi parce que rayon ya moi eza naturel eza naturel donc mokili ezozonga na état naturel yango wana tozolinga bososola malamu bino babutuka bozali batata mokili eza batata mokili Mbala mwa mingi tolobaki na bambula elekaki, mokili lelo ezokambema na Satana. Bongo ntango ekambami na Satana, eza mondele. Bongo kasi mokili kaka na kati ya Bible, nabandi na Apocalypse 14 kota suka, balobi bien ke bapesi Satana ntango afinga Nzambe. Nabanzi 42 jours 43 jours ya kofinga Nzambe mais na 44e akosenga pardon. Eza tour ya Nzambe sikoyo. Soki lelo mokili ezokambema na Satan physiquement boye eza mondele, bongo mokili ya lobi ntango ekokambama na tata mokili ekokambema na nani? Ekokambema na moyindo, parce que tata mokeli mokili ebandelaka na moyindo. Alors lelo ata ba chinois bazui bakamba mokili ba asiatique baza kaka couleur wana. Nanu tata mokeli azui te, tata mokeli nde akokamba mokili lobi. Sikoyo ntango ya tata mokeli ekozala mpe na ebandeli na yango. Nzoka tata mokeli akokamba mokili na etat naturel. Il faut aboma nyonso ezali artificiel. Bozososola bongo? Alors l'état naturel, bokolata bilamba oyo ata langi na yango soki bati langi ekoki kobebisa nzoto te. Bokomela mai oyo bapetoli na lolenge ya nature, kaka na kati ya nature, mai eleka na zelo. Ameki mabanga, aleki zelo, yo ozwi mai wana omeli. Soki tokoti na molimo wana, bososoli ekozala na biso, tokozwa bana na biso bazosalela biso bakive ya argile, tobongisi, topesi bango mayele ndenge nini bakosalela babougie na yango na kati, po soki tozwi mai ya ndako ya Regie des eaux totie ye apetoli yango. Ntango tozomela mai, tozomela mai ya pete. Mosusu balobi mokonzi tozwa mai ya Regie des eaux, ingeta bokozwa mai ya Regie des eaux ekende kopetwama, kutu mai ya Regie des eaux batie kisi ekende kopetwama, bongo mai ya savon hein? Kasi bamai oyo tomelaka ya source eutaka na nini? Bamai tosokolaka bilamba, bazongo ike, bamai ya bazongo, bamai tosokolaka basani, nyonso tobwaka ekotaka na mabele. Mabele nde apetoli petoli yango, akangi bosoto nyonso, nde kuna te kobimisa yango mpo tomelaka. Lobi mai ya source eza mai ya kitoko, mais eza mai recycle. Bongo koyeba mokili, soki tososoli mokili malamu, eza esengo. Nde na bongo okomona motema mabe ezobotama na bato, parce que tozosala makasi te ke kovutuka ezala état d'esprit. Soki kovutuka eza état d'esprit, eza facile mpo noyeba makambo. Lelo eza na basusu balobi ah, mikolo nyonso eh, tosengaka bino kaka, tosengaka kaka. Mais proverbe moko ya bachinois elobi eh, nayaka kaka mikolo nyonso opesaka nga bisi, lakisanga kopesha. Bongo bolobaka me ntango bosengaka yango wana, boyebi eloko yango bosengaka te. Neti biso na esongi ya nzela, soki osengi biso ke atuka eh, eza te mikolo nyonso nayaka kaka sunga ngai, sunga ngai, malamu olakisa nga kopeshe. Nalobi ngeta ososoli malamu eloko osengi, pesanga part na ngai nakende banda commerce. Te, yo osengi nga mbongo te, oyebi eloko osengi te. Sikoyo tikala na biso eloko osengi. Peshe azo peshe mibali na bwate na ye na file na ye na ndobo na ye. Sikoyo yo yaka apesako mbisi, tanto apesako mbongo oyo akendelaka mbisi na ye. Sikoyo olobi te mikolo nyonso lie nayaka nayaka kaka opesaka nga mbisi to mbongo, lakisa nga kopeshe. Siko akokamata mbisi ne nyonso apesi yo to mbongo nyonso apesi yo, akomatisa na bwatu, bokota na kati ebale po akamata nde babwaka na file, balakisa nde babwaka na file na ndako. Siko nga soki oyebana nga nakopesa yo mbongo mpe nakolakisa siku. Siko bondimaka bongo nalakisa siku keno tanga siku po koma lokola nga peshe, lokola nga motangisi, nde bato balobaka keno pesa na mbongo nakende obanda mokongo ete nga naza moto ya mokongo to nga naza motangisi. Donc soki olingi oyebana nga mitia esprit ke nakolakisa nini. Alors soki olandi siku okomi lokola pesher wana te, le contraire. Soki olingi okoma ngusu, kotanga siku, olingi okoma mokambi, kotanga siku. E soki otangi siku, bisika nyonso kokende yango wana to batosala kisongi ya nzila moke bongo prouver le contraire. Mais soki na préféré natia elo tableau na bato otangisa yo motema mabe ndenge aza wana, vraiment nakendeki, ye alingaka kaka bakende kaka epai na ye apesaka bongo wana nde ye amati ngai. Nazomona soki oyebi nsiku malamu, bomoi na yo nde ekozala malamu na kati ya siku, parce que bato babando ya pene na yo bakomona yo extra na siku te, po yo nde kolongola bango na eta ya bonyama oyo mondele atya biso. Nde bisika nyonso baye batangi nsiku bakozala, bakomimona mpe bakomona bango extra. Topesa ndakisa moko. Motuka moko akendeki poto. Ntango akomi poto, mokanda eza te, mokanda eza te, ezalaki mpasi. Mais mokolo moko balongo basungaki, avandi, abandi koteya baninga. Ndenge abandi koteya baninga, siku mpenza baninga wana basepelaki. Après groupe moko ya batata moko susu babeteli bango lisolo na baye wana, jeune homme moko awuti Congo aye na masolo moko somo. Bon, baye babandi koyoka ye, eh, abeti lisolo wana malamu vraiment, vraiment, vraiment lisolo abi nodon sasa. Ok, bango wana mpe bapesi ye nkombo na bango, bake mpe balakisi ye ndako oleka na mpo ya kotangisa na biso. Mikolo 3 kaka bakangi ye na basoda bambila kuna na poto. Ameki kopesa baexplication eko soki motu moko kaka ye kodefendre yo, otiki yo po sikoyo ifo pesa adresse. Aye kokanisa atikalaki kopesa batata wana. Bon, alobi bon, otelaki kolakisa te, kolakisa batata wana. Batata wana lokola baza baancien kuna, badefendre ye na ndenge nyonso ekokaki mpe bazwi ye, akomi kovanda epai na bango. Bango basepeli, bazwi moto ya siku, babandi kotangisa siku. Nazwi ndeko na biso wana charge en tout et pour tout. Mais nini esalaki bongo? Bato wana na papa bino bomona lelo tokumbaka bango awa eza siku, soki siku te banga baya te. Ozomona elelo na oyo bayaka na ndenge bamonaka mayemanso balekelaka, bazwi sikoyo mokano baya na bango libela. Esengo to esengo te? Kobutuka eza état d'esprit. Ndenge bayaka kopesaka bango mbongo te, eza état d'esprit. Na kati état d'esprit, ntango bango baye bakendele te, bongo bango bauta na poto, il faut bapesa biso bambongo yo te. Ena état d'esprit, ndeko aye foyamba ye, azala na mbongo, azala na mbongo te, yo nde okosalele nano dépense ya yambo, yo nde okoyamba. Ata kutu bokilo wana ya kopesa mbongo ya libala, mais yambo fo olambela ye te. Okoloba kaka te bokilo mpo sikoyo ekomi ya moyibi o bakolambela yo, pesa nano mbongo bakolambela yo. Donc bokilo amilambeli ye mbongo. Mais na logique ya biso ezalaki même libala po sikoyo bato ya lokuta bakotaki ebele. Même libala, nakobimisa mwasi soki botraite nano makambo ya libala ezalaka bongo. Donc balambi biloko, basali feti na bango, mobali aye. Soki ekomi sikoyo te ngonga mpo bakende kozwa mwasi, babi bo biloko na biso tosengaki bobimisa mpo tokende kozwa mwasi. Nde mopaya yango aza moto ya mbongo, yo nanu moto okoyamba ye. E logique ya koyamba motu, motema moto eyamba, azala pauvre, azala riche, motema nde eyambaka. Si nayeba mokolo na ngai, azala na mokolo na nga, akobetela ngai lisolo. Mais lelo na esili otali kaka mokolo boye aza ndoki, mokolo boye aza ndoki, yango ezokoma ntina niveau kokuta yebi mokili te. Bazolakisa mokili ok, omoni bato na nde babimaka batoma, bamosusu bandoki batikaka kiyunga na bango, mokonzi amonaka te. Oui, mpo bokanisi ti bozomona mpe bato mosusu avunduki ti azokende epai ya nganga, nganga bikola ye, nganga kangele bandoki na kati ya libota. Nayebi te. Donc oyo tozoloba na bino butu moi lelo, bato mosusu bayebaka badedone ngunza bayasi, boyebaka badedone. Est ce que bino na ntango na bino boyebaki badedone bazalaka koutilize pulukanti na mungwa te? Bino boyebaki kaka te bazalaki koutilize mai ya mungwa. Mais bato bameli, bato mosusu baleki makambo kaka lelo na kimokolo na age oyo. Siku nde ezolakisa bino ke bazali kozwa sel anglais na mungwa, batie, basangisi te. Ozososola? To na kati ya bocal mungwa nani, sel anglais, parce que ezalaka lokola mungwa, batiango ngambo. Ye nde moto ayebi secret, atiango ngambo, mungwa mpe atie ngambo. Sikoyo balingi bakanga bandoki, abandi kotia yango na kopo. Soki azwi mungwa, batie mai, batoki mai, azwi mungwa, atie na kopo, aningisi, bapesi moto ameli, baningisi, bapesi moto ameli, baningisi, bapesi moto ameli. Sikoyo moto oyo apointe ke ye moto akozwama kindoki, ye na tour na ye bazwi sel anglais quantité, 1, 3. Baningisi nde lokobeta nga. Sikoyo bato nyonso bameli, esali bango eloko te. Ale yo mbala moko diabe ebandi. Sikoyo na yo moko na baye banso baza wana bakondima te koza ndoki. Sikoyo meme yo moko okomimona te me koma baninga bameli mai ya mungwa oyo baleki mabongo te kaka ngai seke nazalaka na yango ata namiyebaka te ke naza bandimisi yo eloko na kati ya lokuta me badiedo wana basala succès te tata. Kopesa ngunza basala succès te badiedo. Basala succès mfumu. Pesika micro ngunza. Basala succès ya kosakana te. Badieudonne wana bato mindele bautilisaki mpo bakombola presque na nguya nyonso ezalaki na bandako na bamabota. Badieudonne wana. Ingeta, ingeta. Mpe bazokumisa bango balobi badieudonne bakoti na bamboka baye kosukola bamboka po nsima badieudonne banani baboka nsima ndoki nde babakisa Mama. To bake kokolisa molimo kindoki sikoyo soki nazozela ke biloko wana ezalaka te sikoyo bakoko bino bondimaka azalaka ndoki ya somo me nzoka dieudonne moto atrikaka bino mpo bolinga koko wana parce que eza plan ya mondele balingi te bajeune bazwa makambo epai ya bakulutu nde bongo fo kokanga bakulutu nyonso bandoki nato baje ya kolongola bakisi oyo bozokende kondima lelo. Bamosusu banganga, bamosusu babikuti alongolaka kisi. Me bato oyo baza na baje moko baye na pokwa wana boye baza na babengaka bango baza ba sorte ya baémissaire moko boye bango basalaka mosala to ate atie kisi akundi kisi mosika sikoyo alakisi ye ye maître kote batie kisi wana me ye akobandela bino kuna te donc akobandela bino kote mosusu eh, biloko batiaki ya kikasi parce que baye kokombola ba bacouvre-lit ya minene ezalaka na bamboka bakulutu bazalaka kobomba eh. Soko bazwi yango mayele mpo basilisa yango na bamboka. Alors basali ndenge nini? Bato wana baye boye banganga, aza nganga, aza na bapeti na ye. Sikoyo aye na bango, bamosusu aye komata kokoti, donc na vitesse grimpi mpenza, oyoka grimpi makako ya moto. Basali eloko wana boye na butu, bamati na kokoti na katikati ya kokoti, ake kotia kokoti. Ba mosusu bakalikile ba vie ye nganga ye te ta bato bozomona bazoleka na mboka bazoya kotekisa biloko na mboka baza koetidie bino na kati ya mboka baetidie vie kingani vie kingani vie kingani mosusu kuta azwi na bakombo mokolo grand maître akoya moteki biloko wana akoya te oyo alekaki na mboka akoya te aye na groupe mosusu Sikoyo groupe wana mosusu wana moko na kati na bango azalaka ayebi. Boko imagine kaka nganga wana ye babengisi mboka mobimba. Alobi nazomona talatala na ngai ezolakisa ngai hein? Eh, bandoki ya mboka oyo baza grave tata mana eh, ndoki ya makasi mosusu tata mayasi mape ndoki makasi mosusu Abandi otanga. Baza na mwana na bango wana mpenza grand champion oyo batindaka. Aluki kaka mwana moko awa mbalanga apesi. Siko bino lokola bozomona nganga azotalela na talatala. Siko azotanga kaka kombo. Ati nganga wana aza ya solo, kombo ezobima na talatala. Me nzoka deja si amemorizaki na kombo. Ayebi bango na misu boye te, akobimisela nga bango awa. Otie bango wana alekana tata yoza ndoto kanga mboka dai mpungu ndo nazobimisa yango sima mpungu na nga ya yo kolingo tia te nakobimisa yango soki obimisi yango combien soki yabi te bon bimisa namona kutu eza sirike eza te nakoso nabimisi yango combien nakopesa yo nyonso kosenga Bon, yango nano kopesa nga 500 dollars soki 500 dollars eza to kopesa nde eloko ya valeur d'accord d'accord. Ozotya tembe, ye moko eyebi koza yango te. Azwi nanu mbonda, omona seki. Brigidi, di, babandi. Abulutu bwe, bwe, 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 bakobina. Mwana wana molimo ye. Ale tolanda. Oh! Eh, totia! Babandi kolanda mboka mobimba, bokiti na se, bokatisi mbungo eza makasi, ezokima mati na kokoti grempi wana, bokomona kaka tina likolo kuna na se, bakangi kita nango kuna ekotoetete kaka soki akiti nango na se, pa mibwaki na se, pa akufi. Bongo ebeti, lamusa mwana bato, lamusa, lamusa. Balali tata wana, koko wana, mbata, lamusa mwana oyo, mbata. Koko sipazomona mboka tokumba ye soki alamuki te. Mwana bato, kende olamusa, akende pembeni wana, simba ye. Ye lokola ozali ndoki, soki osimbi ye pungu noyo koleka wana, ye mpe osilaki. Soki asimbi, omoni aza ndoki, asimbi, alamuki. Bino nyonso ti bozondima tata wana, bazwi na biloko na ye lokola 500 $ eza te, babimisa balibenda biloko nyonso, bapauvre ekei, biloko ya valeur bango moko bafabriquer babiloko. Siko bazebisa bino ke me bino bozondima. Me siko bandoki, bato wana nyonso balongola longola babiloko wana, balongola bakisi na bamboka, ntina banzoto ya bato. Me natuna bino, changement ezali? Changement eza te. Seke balongoli te, seke balongoli te. Namona bango baza kovandi boye, mosusu wana mpungu ebeti ye. Ngai kopesanga mpungu yango, nazwi mpungu yango boye, oyo ekobeto te. Me ye aza mokikuti spécial, me ebeti ye ndenge mpo eza na molimo fumutu bango. Ebeti ye ndenge mpungu wana eza makasi, namoni neti yo okuti na direction, mpungu wana ekobeto po bato wana baza na barubrique makasi nde bomonaka bango. Donc mokili ezokufa na baaventure oyo wana. Tozoyebisa bino, bamosusu batombolaka boye, akotisi mbanzi boye, ba flèche ebimi kotoyo, oyebi bango kaka. Me eloko ya bongo bakopesa ngo na basoda te, ke soki bake bitumba, masasi pa abwaki, ate ekoti ye, babeti elongwe. Arme ezokende na bamédecin, bato wana babungi. Tomoni bato wana parce que neti biso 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 boye, biso soki tosalaka mipala ndenge wana, tokozwa bino o na este, batomboki baza kuna, bokoya bino, bokolata te, bino nde bokozala na liboso. Mpo bino soki bozokende, nokoyoka kaka rubrique oyo, biso babitonga nde mutu tosalaka po masasi ya mondele tokokaka moto. Mais oui, parce que bato meme bazolokola biloko, soki oloki bango, omona balongoli biloko o ndambo etikali, kende koluka bato ya mayele. Sikoyo nde ezoba tozoyebisa bino nyonso wana mpona nini? Parce que bozokoka te kozonga na état d'esprit na kati ya ndako. Nazoloba mabala, wapi mabala oyo? Mabala to bato mibale baye na bango, bavandi na bango, mabala oyo babenganaka mikolo nyonso oyo, tantôt 2 jours bayokani, troisième bayokana te. Tala, libala, mariage eza biloko mibale ebalani, eyokani bongo. Bato mpe mibali basali nini? Bayokani. Bakotambola na boyokani. Soki mikakatano eza na ndako, toza na mpasi, toza na mpasi, tozolinga tolongwa na mpasi. Mais tata ke adebrie azwi 200 dollars, apesi nengo asala commerce. Yambo nanu ayebi te est-ce que nengwa wana aza na don, likabo wana ya mombongo eza obi eza te. Ozomona? Mais sikoyo yo ntango opesi commerce epai ya mwasi esili kolia longolaka wana basengi minerva na mwana oh, longolaka wana oyo ozosala mombongo te nengo nazwaki bosungaka nga Kala te nengwa. Mais yo ndenge nini baninga nyonso te. Ata opesi nengwa mbongo ya commerce, tata koba kopesa mbongo ya kolia ndenge opesa. Mpo mombongo ya nengwa emata. Mokolo oyo yo okozanga nde mokolo nengwa akointervenir. Nde mokolo akointervenir. Sikoyo nde mokobanda kointervenir na makambo mosusu oyo okoyeba te. Liboso ezalaki mbala mosusu meme soki ndeko na yo to ndeko na ye aye opesa ata transport, il faut azela nanu yo. Mais lokola abandi komeka kodebrouiller, soki moto aye, ye si asalaki yango, asungi yo kaka te, asungi ndako te, asungi bino mpe bandengo koyaka mombongo te na bandako. Boyaka mpo tosunganaka na bandako. Bozwaki sheri ndenge bovivelaki na basheri, bomemi na bandako ya mabala. Donc il faut libala ezala esprit, parce que mwasi na mobali objectif eza nini? Mwasi na mobali toye kobotela mokili, biso tozoyamba bambasi ya sika. Il faut tozala na bambasi qualité, mais na kati ya ndako fo kozala na baprojet ya avenir, projet ya kiti te. Mais ndenge nini tokosala ete ntango bana na biso bakoya, bomoi na bango baya makambo oyo baye nango ekoka kosala comportement nini tokozala nango na kati ya ndako? Losambo, ndongolo, mpo tozala na ndongolo mpe mpo toyokana te, towuti koswana sikoyebisa boye nengwa bien ke nauti ofinga yo, oza elongi mabe, oza ngulu, me yaka kaka tosambela. Akoya nengwa pa alobi alelongwa kuna, zoba mobali, omonanaka na libanda bazotala mpe boye, oza moto ndoki, oza mpena vrai ndoki ya vi na ngai. So nayebaki d'ailleurs kutu na regretaka nazalaka na mobali nanga mpenza ya bien mpenza, lingaki abalaka lelo mbele naza bien, me ndoki oyo soki obimelaka wapi oye kobebisa avenir na ngai. Ata ye tata koloba mpe tonyengwa likambo te, ata nayaki kobebisa avenir na oyo yaka tosala obien yo moko. Soki motema ekiti, okoloba te bo tata vilain, maloba kakende ekangaki, me yaka totia nzongo. Sikoyo natuni, na kati ya bandako contrôle ya maloba mpe ezali? Okontrolaka mpe ke oyo nakoloba, oyo nakoloba te, kaka soki osiliki, débordement. Parce que nini? À partir nanu bana bakoli na bandako, bazwi te mateya ya mabala, bayebi te mabala eza nini. Foti na bango te, baboti mpe bazwaka te. Il faut koyeba ke Mfumu Kimbangu ayaki na 1921 mpo arepare nyonso. Nanu na 1921 seke mabala ebebaka deja, seke bayindo babebaka avant mpo Mfumu Kimbangu aya korepare na 1921. Sikoyo ye akei, etikali ndenge wana. Sikoyo mabala ekoma ya bafoto roma, ya bafoto roma, mpo siko tendresse na soki caresse ekufa wana ya balabala, na ndako makambo mosusu. Sikoyo komona bato bakoka kovanda te ndenge toza botokoki kovanda ata na kitoki mosi nzoto oyo. Eh, soki yo kokendekende eh, bayoka mpenza mira ye sankonga na kitoko nyonso eh, wana yo okenda nazongi epai na biso tala nani botala nanu bino moko botala ozonyokola nga deplokala nga Likambo Pierre asali nga, nakoki kosala ye mabe ya pamba. Azuwaki nga nazali nanu na kelasi, aprese kaka tobayana. Ndako mesa te kiti te, soni mingi na baninga. Soki natangaki motema kaka seko ya bolingo. Lelo asombi mobili mpe ya sika ah mama ndako na yo mpe ebongi alobi na nga yo madame na nga je m'en fous tu dois partir ye akangaki motema ndako mesa te kiti te soni na baninga to soki ndako ezangi kiti na mesa soni ya solo mpenza Hein? Yo okanisi soki meme osombi nanu kiti te me ndeko moko aza na mikakatano aye bopesi ata 300 dollars akoloba ke non ovandisi libonga alobi te nakovanda libonga te nakovanda na fauteuil mpo bolingi bopesaka mbongo bino bokanisi bavutuka nke soki bolobi ke biso bavutuka tovandaka na bibonga bomoni bakiti ya bangala wana ya cercle wana yango wana totie na ndako tolobi ke biso yango wana bokoko sikoyo na makoki eza moto akoti na ndako akuti bino na bakiti oyo wana tata mpe na kiti oyo ya kekele wana avandi bien me boza na minjata minjata ezali sikoyo bato wana baye boyebisi bango ke vanda biso eza mokoki toyambaka bapaya na netoko ivo ya koservir mopaya akoloba ke no baza mpiaka meme tata bokilo akoloba ya solo bokilo oza na raison biso ntango tobi bana mike toakofunda kaka nzela na bakisa ozomona bokilo na ndako ya bokilo mpenza tata bokilo komona alingi yango boye tya wana biso toliaka na lutu te alobi tata bozalaka na raison wana mpo minjaka eza ozomona esprit état d'esprit alors ya motuya ezali koluka kokolisa te bovandi na kati ya ndako eza na makambo ebele tozotalaka bino mifo esprit na bino evutuka esprit na bino evutuka bayebisi bino bomoni mosala na bino boza bibale boza bibale bososola malamu oyo ya motuya ezoyela bino eza bino bosimba lisese oyo lelo na bino baye kozalaka kokanisa kanisa ye kuna aza malamu aliaka na bana na ye te nga nakosunga mosala oyo te ndenge eza boye tozolekisa ntango nakopesa bino kaka liteya moko lisese bokoma ngo na bomoi na bino kobanda lelo po bososola malamu balongo te bokoyemba na bino banzembo nyonso ya Mpemba Kalunga bokosepelisa Mpemba Kalunga na baforme nyonso kasi simba eloko moi azongaka azozwa mai na ebale na ebale ekaukaka te me mbula oyo mapata anokisaka ntango ye mapata azobenda mai mai ebale ekauki te kasi ntango ya konokisa mbula ebale etondi ebale ntango apesi mai na mapata ayoki te kasi ntango mapata akitiseli ye mai ebale esali nini etondi Soki ebale, mbula ekonoka lisusu te na mabele, libanga ekosala nini? Epesamaka moke, eyambemaka. Nani si amona ebale ezokauka mpo mai ezokima? Okosentir yango te te. Me ntango mbula enokaka, nani asantaka te kotonda ya ya bibale? Na mboka mpe ezindaka, na mboka mpe ezindaka na kantite ya mai. Elonamaka moke, elonamaka moke, elonamaka moke. Koyeba kolona kokokisola ebele. Lipamboli ya balongo ezala na bino, balongo bapambola bino, bino na bana na bino na bana ya bana na bino. Bozwa ya mingi mpo bolona moke, kasi bopikola ya ebele, ya ebele, ya ebele, ya ebele. Sala mitela totokola mosi na bandongo te. Na bongo tolingi tolimbola moke elingi koloba nini. Elona makambo moke ebotaka ebele elingi koloba na mobeko ya tata moke. Yambo nanu, yeba kolongola mposo ya nguba na yo malamu. Mais yebela boye, supposons ozali na 20 sacs ya nguba to 20 sacs ya masangu, oloni yango na mabele malamu, okobimisa mpe kaka 20 sacs ya nguba, 20 sacs ya masangu te. Ekoki kobimisela yo meme 200 sacs, ok? Mais soki ozwi 200 sacs wana nyonso, ntango olingi olona yango kaka, yeba malamu, soki olingi olona yango, 200 sacs ekomi moke. Principe sikoyo eye kosala eza nango 200 sacs, mais akobota 200 sacs te mpo olonaki 200 sacs. Principe elobi elonamaka moke ebotaka, seke 200 sacs ekozala considéré lokola moke. Sikoyo akobota combien? Tantôt 2000 sacs. Ozososola bongo? Soki ozwi kaka le 2000 sacs wana, olobi bonga mpe nazwi 2000 sacs oyo nyonso, yo na kati ya 2000 sacs le mosusu na 2 millions ya bagrain, oyoka 2 millions bambuma nyonso na kotya ngo na mabele, olaboure mabele nyonso, otie 2 millions, okanisa te mabele akoloba te lokola eza 2 millions nakobotana ata 900, nakobotana ata 1 million te. Mobeko elobi elonamaka moke ekobota. Soki oloni 2 millions, ya kopesa ba million na ba million. Plus kozolona, plus ke yeba kolona na koyeba baloko te. Yeba kosala mpona lifuta, yeba kokokisa mobeko mpo mobeko ezala malamu epai na yo. Soki balobi lelo bakokanga bato baza na bacarte d'électeur te, moto aza na carte d'électeur akoregrete, akobanga banga te mpo akokisaki na ye mobeko. Ezalaka mpasi na moto ya kokokisa te, kasi mobeko eza pete mpe amonaka yango mobeko te. Eza yango mobeko te, ekonyokola mpe makanisi na ngai te mpo eza mobeko te. Me eza lolenge balobi kolia eloko oyo te, eza lolenge. Ata okuti moto azolia eloko wana, lokola yo eza lolenge na yo oliaka yango te, oyoka yango mpe mposa te. Pone mpe soki bato bazolia makolo mpe soki bakopesa nzala, yango kozala moto ya lokoso balongo te. Yango wana na lelo kobutuka eza esprit na bisese topesi bino. Mapata moi ezongala ntango ye azoyamba mai ya ebale, akausaka ebale te, kasi ntango ye anokaka, akitisaka mai nde ebale etondaka na badebordement mpo azwi mai ya ebele, ya ebele, ya ebele. Matoyi ya koyoka, tosukeli wana. Bandombe mumisiku tunyatilanga. Wange kanda ndombe mumisiku tunyatilanga. Beto bandombe mumisiku tunyatilanga. Wange kanda ndombe mumisiku tunyatilanga.